Le peuple congolais, Wabino Molobeli le prophète King Mbialisé, coordonnateur du mouvement Gilets jaunes RD Congo, Ndékoï Sabana Congo, Toboi, Oyo, Babi Miseli Bissolo Kola, président. C'est la haute trahison. Trahison est la plus grande infraction de la loi.

4 district àville ya kinshasa napesi bino mo dordre bo aplique article 64 bobengana ba rwandais na chafeur na bango félix thilombo bobengana bango na ba province nyonso napesi mo dordre le coordonnateur ya mouvement citoyen gilet jaune ntango lysifa oyo azalaki archange A désobéir et pas n'zambe na Lola, son identité a changé. A qui, Satan Tilelo, Tozo Bengaye, le diable. Identité a Félix a changé. To benga naba Rwande. L'air est grave. Le pays est toujours sous occupation Rwandaise. Oya Bake, Tolo Mwanamboka, mwana mboka. Kimbutaza mwana mboka. Ka volonté à rwandaise. obe minaku mwana mboka asalaka bavolonté ya barwandais shoo kitundu mwana mboka asalaka bavolonte ya barwandais avec 50 député akoya kosala eloko nini debout congolais savon lekongo wa bino sentinele ya rdc molobeli ya mboka profète king élisé debut congolais savn lekongo la république est en danger laire est grave eloba le grand combatant bokechi wa yambo nasengi na bana congo ba nyonso totelema tobengana ba occupant na chauffeur na bango napesi mon dordre article 64 notre président elice martin faulou nzambe avandaka na kati ya compromision te nzambe avandaka na kati na tricherie te nzambe avandaka na kati ya fraude te la république ete en danger un peuple célibaire débout congolais savon le congo tokokanga maboko te et très bientôt oovvre tozo vivre gambi bis akodirige te kongolas bisika nyonso bozali botelema tobengana ba roandais na mboka na biso tobenga na shauffeur na bango félix chilombo le coouteur avec sa mare de la mort d étienne chisekedi tobenga na bango un peuple célibaire Wabino Molobeli le prophète King Élisée. notre Dieu, c'est le Jehovah, tchikenu Dieu de justice. Oéza, injustice, munene Les Rwandais ne sont pas partis, ils sont toujours là. Janet est là, Zoé est là, Kabil est là, Moutako Sabinote. À quoi dissoudre les deux chambres te. Selon la Constitution, soka dissoudre les deux chambres, président, c'est Congolais, Télé Sikozali, kolembate, les gagnants ne lâchent jamais. Debout Congolais, sauvons le Congo. Tobengana Barwande, chauffeur na Bango. Tobengana Barwande, Nashofère na Bango. Félix et Chilombo, les traîtres nationaux. La lutte continue et la victoire est certaine. Debout Congolais, sauvons le Congo. Merci.